mon Dieu, mon roi, mpo ete yo ozali Nzambe likolo na nyonso. Kumbisama libanga makasi dispose motema na ngai dispose mitema ya ba mama na tongo na lelo mpo na to contempler ba merveille na yo zala na biso banda na ta ya predication papa utilize ngai na kombo na Yesu nde nabondeli boye amen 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 ba mama. Lelo tozali na mokanda ya 1 Corinthiens 15. 1 Corinthiens 15. 1 Corinthiens 15, 12 à 23. 1 Corinthiens 15, 12 à 23. Natangi makomi. Nazotanga susu Rome 5 bien aimé. Rome 5 12 Bible elobi boye. Na likolo ya 12 Bible elobi Adam na Christ. Masumu ekotaki na mokili mpo na mabe ya mutu se moko Adam mpe liwa ekotaki mpo na masumu. Yango wana liwa ewelaki bato nyonso mpo bango nyonso basalaka masumu. Na, nalekani na 13. Boye masumu ezalaki na mokili liboso te mibeku eyaki, masumu ezali kotangama te. Soki mobeko ezalaki te. Aleluya ba mama. Amen. Gloire à l'Eternel. Balingami, Bible ezoloba na biso awa, ezotalisa biso Adam ya masumu na Adam oyo apesaka bomoi. Adam ya masumu ezali Adam oyo toyebi ya Jardin d'Eden. Adam ya kobika ezali oyo biso toyebi ke na kombo ya Jesus Christ. Bien-aime ba mama na Yesu, Eske tozali na molongo ya da ya masumu to tozali na molongo ya Kriste? Aleluya! Ebele bien aime ti lelo ba comprendaka te ke nani Adam, nani mwana na Nzambe. Ebele lelo ba comprendaka te nani Jesus Christ, nani Nzambe. Ebele pe ba comprendaka te ke ya solo mwana na Nzambe ayaki pona to toyeba ke biso tozali bato na masumu. Ba mama na Yesu lelo teme na biso ezali ada ya masumu na ada ya molimo. Ada ya molimo se Christ. Ada ya masumu ezali ada oyo toyebi na jardin d'Eden. Bien aime makomi na Nzambe ezali kotalisa biso ke anva mokili ezala mwana na Nzambe azalaki. Anva mokili esalama mwana na Nzambe asalamaki. Nionso oyo esalami esalama na misu ya mwana na Nzambe bien aime esalama na misu ya Jesus Christ. Nionso oyo esalama yango wana babengi mwana na Nzambe Adam ya molimo. Adam ya mibale me na kati na mibale wana tozali komona Jesus Christ azali kaka da kaka ya liboso. Bien aime soki totali makomi ntango babotamaki na Jean Baptiste na mokanda ya Luc Matthieu. Jean Baptiste abotamaki liboso na nzela na bomutu, me na kati na molimo babengaka ke Jesus Christ moto abotamaki liboso. Tina nini tozali awa na mokili bien aime? Tina na biso ezali nini awa na mokili? Pe toyaki awa na mokili mpo na tosala nini? Toyaki mpo na nini bien aime? Kozala na biso kati na mokili oyo ezali koloba nini? Bien aime, soki tolobi kaka ke toyaki na mokili oyo mpo na adoration, mpo na louange, mpo na oyo Yesu asala mpo na bomoi na biso, na yango balingami tokotika mabe nde tokoyamba Yesu azali na bomoi. Haleluya! Bamama na Yesu, soki tokotika mabe, tokoyamba Yesu azali na bomoi, tokozala na molongo ya bana na Nzambe, tokozala na molongo ya Christ bien-aime, po ete makomi ezali koloba lisumu ekotaki bele mpo na moto moko. Moto yango abengamaki na kombo ya Adam, me moto ayaki kokufela biso na ekuluzu bien-aime ezali Adam oyo ya molimo, oyo abengami na kombo ya Jesus Christ de Nazareth. Alleluia! Bato ya molongo ya Adam bakokufa mpo na lisumu ya Adam. Bato oyo bakolanda lisumu ya Adam, bato oyo bakolanda na bunzoto bien-aime, ezali bango nde bato bakokufa na masumu. Me bato ya Kristo bakokufa mpe bakosekwa. Yesu Masiya asekwaki na mboka na bakufi. Yesu Masiya, mabele esiportaki ye te. Yesu Masiya, mabele erejetaki ye. Puissance ya mwana na Nzambe bien-aime, mabele ebukanaki. Puissance ya mwana na Nzambe, mabele ebukanaki. Mabele eninganaki. Mokili eninganaki. Mpo ete mabele eyambaki moto oyo azalaki na puissance koleka. Bien-aime, soki ezalaki ada ya masumu moto akufaki na tango wana, mokili elingaki eningana te. Me tanke ezalaki ke mwana na Nzambe, mwana ya likinda, haleluya, Jean Baptiste azali koloba, ye wana mwana ya meme azali koya, mwana ya meme ya bolingo, mwana ya meme oyo alimbisaka masumu na biso. Haleluya. Bien-aime, mokolo na mokolo tozali kotanga makomi na Nzambe, tozali koyoka liloba na Nzambe. Esengeli tobongola mitema na biso mokolo moko tobengama bana na Nzambe. Mokolo moko ntango tokokufa, tokufa liwa ya Adam te, me tokufa elongo na Yesu mpe tosekwa na ye elongo. Aleluya bamama. Po ete Biblia ezali koloba na biso Kristo mpe akufa mpe asekwa, ye nde mutu ya liboso mpe ya suka. Makomi ezali koloba oyo wana akitaka awutaka likolo, ezali bele ye wana mpe oyo amataka. Bien-aime mwana na Nzambe, apres lisekwa na ye ntango amataki likolo, Bible elobi ke akitaki lisusu te, ye wana sikoyo tozelaka ti mokolo akozonga. Est-ce que ba mama tozali ko se preparer? 1 Corinthiens 12 21 bien-aimé. Azali liboso mpe suka bien-aimé ba mama na Yesu. Azali ebandeli mpe suka ba mama. Soki tondimi ke Yesu asekwaki tokondima mpe mateyi na ye. Soki tondimi ke Yesu azali na bomoi, tokondima mpe Mwana na Nzambe abotamaki mpe abengami Nzambe, abengami mpe Tata bien-aime, abengami na bakombo misato ya lokumu. Tobima na misala ya Adam, tobima na misala ya mokili oyo. Adam amemela biso liwa bien-aime, me Christ ayelaki biso bomoi, bomoi ya seko na seko oyo tozali kotambola na yango. Na Liki 20:38 Biblia ezali koloba na biso azali Nzambe ya bakufi te bien-aime, mazali Nzambe ya bato bazali na bomoi. Alleluia! Yesu aza Nzambe ya bakufi te. Yesu akende kolamusa lisusu bakufi oyo bakufa na masumu te bien-aime. Me Yesu akolamusa baoyo bakufa na Yesu mpe akosekwa na bango elongo na mokolo na suka bien-aime. Aleluya. Memi bana na biso toteyaka bango ke Yesu azali Nzambe ya bato ya bakufi te, me azali na bato na bomoi. Mpo ete Biblia ezali kotalisa biso, Roi David azali koloba na Psaume 6 na verset 6 ke mokolo moko bakufi bakozala reconnaissance te. Bakufi bakolamuka te mpo na koya koadore. Wana Jobi azali koloba na biso, aleluya. Jobi alobi na biso boye ke na mboka na bakufi tribunal ekozala te, bien-aime. Na mboka bakufi moto akolia akomela azali te. Na mboka na bakufi moto akosolola azali te. Na mboka bakufi nzete ya baoba ezali te. Esengeli tokufa libela te, me soki tokokufa tokosekwa elongwa na Yesu Masiya. Nkolo akozwa elonga mpe biso mpe tokolonga. Amen. Po ete makomi ezali koloba na biso, ada ya molimo alimbisaka masumu, bien-aime. Ada ya molimo alimbisaka masumu na biso. Combien de fois tozali ko peche kobanda tongo etanaki, peut-etre tango tobalukaki na bambeto na biso mpo na ko se soulager, makanisi na biso etelanganaki bamama, makanisi na biso emataki ngomba, makanisi na biso emataki ba montagne, Makanisi na biso ekotaki na bisika oyo esengelaki te. Me Yesu Masiya alobi, Boya bino nyonso epai na ngai, bino oyo bozali decharge, fatigue, bien-aime. Alleluia. Na Matthieu 11 na verse 28, je vous donnerai des repos. Alleluia. Akopesa biso kimia. Alobi akopesa biso repos, akopesa biso kimia oyo ada akopesa biso te, bien-aime. Jean 1 1 Jean 1 9 Bible ezali koloba mutu oyo asali lisumu aya na lisumu na ye pwelele na miso ya Nzambe. Bien-aime, tolongwa na lisumu ya Adam, toyamba Jesus Christ komi mobateli mpe mobikisi na biso. Aleluya ba mama. Ozwa batemi ya lolenge nini? Banda ozwa batemi otikalaka lolenge wana, otalaka kaka bato oyo bazolata, otalaka kaka bato oyo bazomela. Bien aime, lukunia okotika te. Ozwa batemi ya ndenge nini? Okumbisaka kaka na yamba Yesu, oyamba Yesu na makanisi, oyamba Yesu na maboko, oyamba Yesu na motema te. Bien aime, esengeli topusana liboso na Nzambe, toyamba mwana na Nzambe, tobongola mitema na biso, tolongwa na kufa ya Adam mpo na tozonga na bomoi. Yesu ayaki mpo na bakufi te, me Yesu azalaka na mboka bato na bomoi. Bien aime, Yesu akenda kosambela lisusu te mpo na bato oyo bakufi na cimetière, me Yesu akoyoka libondeli na biso ntango tozobondela mpo na bato oyo bazali na bopital, ntango tozobondela mpo na moto azali na mbetu ya kufa, azali kokoka kotelema te. Bien aime, Yesu akotelema mpo na kata likambo ya moto alingi akufa, mpo na kata likambo moto oyo azali kobela. Me mokufi, bien aime, akoyokaka lisusu losambo te. Aleluya! Ozwa batemi nini? Ozwa batemi ya kufa na lisekwa to ozwa batemi ya lolenge nini? Bien-aime, nawutaki kopesa chapitre ya Romains 5:12, Adam na Christ. Esika balobi ke lisumu ekotaki kaka mpo na mutu moko, bien-aime. Lisumu ekotaki mpo na mutu moko. Lisumu ntango ekotaki mpo na mutu moko, lisumu wana emema lisuma kati na mokili mobimba. Ada amema lisuma mpo na mokili mobimba. Yango wana, bien-aime, Bible ezali koloba moko na moko akokende, moko na moko akoya, moko na moko akotikala. Bien-aime, mutu na mutu azali na mokolo na ye ya liwa, mutu no moto azali na ntango na ye na mosala. Ecclesiaste 3 azali koloba na biso a partir ya verset 1 ti na 9 ke likambo na likambo ezali na ntango na yango. Aleluya ba mama. Tozali mpe na bato oyo tobotamaka na bango mokolo moko, esi bakufa-kufa. Bamisusu bakufa na maternite, bamisusu bakufa likolo ya nzala, bamisusu bakufa na guerre, bien-aime, bamisusu bakufa na pasi ya kobota, atiki mwana ye akufi. Me yo Nzambe abatela yo, me ngai Nzambe abatela yo. Na mokolo ya kobota nakufaki te, nakolia nakomela nakufaki te, namela poison te, nakufa na kobota te. Bien aime, maladi boni nabela, maladi boni yo obela, moto akufa azali te. Tozali na mokili mpo na nini? Bien aime, esengeli totombola bendele, esengeli totombola bainstrima ya lolenge nyonso mpo na louange mpe adoration. Soki tokanisi kosekwa mpe kufa na Yesu Masiya, ezali kosala biso tozala na tongo ya lelo na kati ya lini oyo. Aleluya bamama. Esengeli tosekwa mpo ete Yesu Masiya atikaki mabe na biso na kunda. Mwana na Nzambe abotamaki. Mwana na Nzambe alalaki na mbeto ya, ba, ya bibwele. Mwana na Nzambe azangaki couche. Mwana na Nzambe azangaki bibero bien-aime. Mwana na Nzambe azangaki berson mpo ete yo na ngai tozwa bomoi, mpo ete yo na ngai mokolo moko tobengama bato na bozwi, mpo ete yo na ngai mokolo moko tobotama na mabota ya kimia. Yango nalobi, combien babotamaka na yo elongo esi bakufa bien-aime. Excuse nga namela mai. Boni boni yo obotamaka na bango bakufa. Me lelo Nzambe apesa yo bana, Nzambe apesa yo bakoko. Kino na mokolo na lelo okomi na 60 ans, 70 ans, 80 ans. Bien aime okoma na 90 ans. Na ngolu ya Dante, bobele na ngolu ya Jesus Christ. Esengeli topesa Nzambe wana lokumu mokolo na mokolo. Makomi ezali koloba mokolo ya lisekwa na ye ezalaki na vuali oyo ewutaki likolo, epanzanaki, epasukaki kino na se, ekitaki. Vuali wana, bien-aime, yango nde ememaki masumu na biso. Alobi ntango asekwaki, aleluya, mokolo akendaki na kunda, akendaki na masumu na biso, me ntango asekwaki ayaki na bomoi. Ada ya gloire, Ada oyo apesaka bomoi, Ada oyo aza merveilleux bien-aimé, Ada oyo apesa kimia, Ada oyo ayaki kokufela biso na ekuluzu, Ada oyo asekwisa biso mpo ete lelo yo na ngai tozala na bomoi. Aleluya bamama. Biblia ezali koloba na biso soki mwana na Nzambe akufaki te, haleluya, biso tolingaki tozala mpe na ntina te, mpe misala na ekuluzu elingaki ezala na ntina te. Yango wana esengelaki amema ekuluzu, bien-aime. Ekuluzu wana Yesu amemaki, esengeli yo na ngai tomema yango, bien-aime. Ata ekuluzu epeze ndenge nini, Kokata ekuluzu na yo te, mpo ete mokolo moko ntango okokoma liboso ya ebale, okobwaka ekuluzu, ekuluzu ekodinda, mpo ete parti mosusu sokata yango na nzela. Ozali komona kosambela ezali mpasi, omoni ke mosala ya Nzambe ezali mpasi, nakokoka te, natikali na nzela. Mokolo yo kokata ekuluzu na yo, bien-aime, yango wana mokolo bomoi na yo ekosuka. Aleluya! Ebele bakata ekuluzu basuka, ebele bakata ekuluzu baluka Nzambe na lolenge nyonso, bayebaka meme pa kosenga bolimbisi ya masumu na ntina ya ekuluzu bango bakata. Tokoki kokata ekuluzu na kotonga, bien-aime. Tokoki kokata ekuluzu na makambo ya mabe. Tokoki kokata ekuluzu na jalousie. Tokoki kokata ekuluzu na bundoki. Tokoki kokata ekuluzu mama. Mama oyo alingaka te mwana moninga azwa. Mama oyo alingaka te mwana moninga abala. Mama oyo alingaka te moninga azala na yango. Bien aime, esi okata ekuluzu. Bamama, esengeli tobongola mitema. Eloko tozali koloba yango mbala na mbala, Yesu arepete yango mbala na mbala, ke esengeli totika masumu, esengeli tobongola mitema, mpo ete Yesu soki akufaki te, mosala na ye elingaki ezala na ntina te. Soki Yesu asekwaki te, bien aime, misala na ye mpe tolingaki tondima yango te. Me tanke Yesu asekwaki, Tant que Yesu akufaki, bien aime, tant que Yesu amemaki ekuluzu, esengeli mpe tondima misala ya mwana na Nzambe oyo asala mpo na yo na ngai. Aleluya ba mama. Yesu azali solo mpe bomoi. Yesu azali solo mpe bomoi. Bien aime, na mokanda ya Jean 14 na verset 16, pardon, na verset, haleluya, na verset 6 14, Bible ezali koloba na biso ke Yesu ntango abutaki likolo alobi, ngai nakei, nakei kobongisela bino esika, mpo ete na ndako ya Tata bisika ezali meke. Aleluya bamama. Na kati na chapitre oyo, motuna na biso ezali ke eske Yesu ndenge akendaki kobongisa esika, ntango akozonga koya kokamata banani? Yesu akoya kokamata banani? Yesu akoya kokamata bato ya masumu te. Yesu akoya kokamata bandumba te. Yesu akoya kokamata bamiyibi te, bien aime. Yesu akoya kozwa babomi te, me Yesu akoya kozwa bato bakokufa mpe bakosekwa elongo na ye. Bato oyo bandimi liloba na Nzambe, bato oyo balobi wi mpe amene, bien aime. Koloba amene ezali kondima likambo oyo ezali kolobama ke likambo wana ezali malamu, ke likambo wana ezali ya solo. Aleluya bamama. Tokabwana na mabe, bien aime. Yo oyo bala mabe, kabwana na mabe, ozwa bomoi ya seko na seko. Yesu alobi na Jean 14 na verset 6: "Ngai nazali nzela, solo mpe bomoi. Moko te akokende epai ya Papa, bien aime, soki aleki epai ya Mwana na Nzambe te." Toyebaka yango ke Mwana na Nzambe, kaka na verset kaka verset Jean 14, Bible ezali koloba: "Soki omoni Tata na ngai, omoni mpe ngai." Wana ezali réponse Yesu apesaki epai ya Filipe, po ete Filipe ayebaki te ke Jésus Christ azali kokende wapi. Bien aime, banda tobanda kosambela kino na lelo, tomemaka kaka distraction na mitema. Ti lelo nanu tobongola mitema te. Bien aime, kobanda lelo toyeba yango: moto akoyika mpiko, moto akozala na molende, ezali ye nde akokufa mpe akosekwa na Yesu Masiya. Po ete Bible elobi, soki Krist akufaki te, mibeko mpe elingaki ezala te. Me liwa ya Krist, bien aime, eye kotalisa biso mibeko, ke esengeli biso totosa mibeko ya mokolo na mokolo. Aleluya! Eza na sansi ke mama oyo obotama na nzoto, obotama ya sika mpo na ozwa Molimo Mosantu. Longola bunzoto, katisa nzoto spirituellement, katisa nzoto na yo spirituellement. Bamama, zala eloko ya makasi. Bamama, tozala eloko oyo ekobukana te, tozala eloko oyo ekopasuka te, me tozala eloko makasi. Bien aime, tozala eloko bakoutiliser na badomaine nyonso. Eloko bakoki koutiliser yango na fleur, eloko bakoki koutiliser yango na nzete, eloko bakoki koutiliser yango na matembele. Bien aime, lobilobi matembele wana bato balia yango, bakoki koutiliser yango na madesu. Bien aime, na yango tozala eloko ya makasi, po ete mokolo moko kufa mpe na lisekwa ezwa esika na kati ya mitema na biso. Aleluya bamama! Tobima na nzoto ya masumu oyo tolata, tobima na bizaleli mabe. Bien aime, tobongisa bizaleli na biso ya mabe, po ete mokolo moko tokufa mpe tosekwa na Yesu Masiya. Tozala kaka na église te, banda tobanda babababababababa. Bien aime, ezali na bababababa oyo Yesu apermettaka, ezali na bababa, bien aime, oyo ezali ya masumu. Bandoki mpe bakóma koloba balangi. Bien aime, eske langi ya modèle nini yo olobaka na église? Alleluya! Tobima na nzoto ya Adam, tobima na nzoto ya Adam, tolata Elimo Esanto. Bien aime, même ntango tozali na kati ya lini, tozala na ngwasuma ya adoration, tozala na ngwasuma ya kosekwa, tozala na ngwasuma ya koyoka liloba na Nzambe. Halleluya! Bible ezali koloba na biso, esika mibale misato bazali, baoyo basanganaka mpo na lokumu na Yesu, Yesu azalaka kati na bango. Me biso tozali koleka bato misato. Bamama, toningisa bendele ya lola na Psaume 150. Bible ezali koloba na biso, bato oyo bazali na bomoi, bien aime, esengeli tokɔta na kati ya louange, esengeli tokɔta na adoration. Roi David azali koloba, toningisa bendele ya lola, toningisa bainstrument na biso nyonso ya nzoto na biso. Soki okoningisa motu, ningisa. Soki okoningisa maboko, soki okoningisa makolo, bien aime, ningisa, po ete Nzambe aza na bomoi. Bien aime, tozali kokende na penepene ya décembre. Etikali moke, balouange elingi ebanda. Etikali moke, halleluya, baveillée elingaki elingi ebanda, bajeûne prière elingi ebanda. Bien aime, Satana akoma mayele. Omoni, Satane esa comprendre biso tojeûnaka mingi na décembre, esa comprendre biso tojeûnaka mingi na novembre. Bongo bamwa oyo tolekisi na nsima, oyebi Satana makambo aprépare na mabota na biso. Bongo na janvier, bongo na février, bien aime, na ntango tobondelaka, Satana ayebaka bazali kobondela na novembre, babondeli na décembre. Tina janvier, fevrier, mars bakolemba. Satana abeti bale. Satana azosala entraînement bien-aimé. Tango biso tozobondela na décembre, na novembre, Satana azosala entraînement mpo na janvier, azosala entraînement mpo na février, azosala entraînement bien-aimé. Mais yo ozali koprépare kaka décembre, ozali koprépare kaka le 31 janvier bien-aimé. Toprépare, tomibongisa mikolo nyonso. Alleluya. Amen. Amen. Liwa eyaka kaka na desembre te, mikolo nyonso tokufaka. Tala esika yo okweya mama, telema otambola. Tala esika yo ozali kokweya, landa nzela ya solo po ete obika. Zongela Nzambe ndenge makomi ezali koloba na Isaïe 55 na verset 7. Zongela Nzambe, tika masumu bien-aimé. Na Isaïe 55 6, Bible ezali koloba na biso zongela Nzambe. Na verset 7 elobi tika masumu bien-aimé, tika mabe bien-aimé, zongela Nzambe, tobongisa bizaleli na biso, bizaleli oyo ezali kokweyisa biso, bizaleli oyo ezali kolongola biso na nzela molimo. Ya bizaleli ezali komema biso na makanisi ya koboma, tokoma bikelamu ya sika, tokoma na makambo ya sika. 2 Corinthiens 5 17. Mutu soki abongoli motema bien-aimé, na ntango ozwaki bateme, lingo ozala ekelamu ya sika bien-aimé. Botanga yango na 2 Corinthiens 5 7. Tika ke Nzambe aza na bomoi apambola biso. Ngai nazongisi maloba epai ya mama Ana, abondeli mpe akangi priere na biso mpe programe nyonso. Amene bamama. Amen. Amen. Nzambe na nguya, Nzambe na nkembo, papa, topesa yo nini na maloba kitoko oyo esili kolobela biso na ntango oyo, papa? Eh, Nzambe, soki toyoki nyonso oyo ebimi na monoko ya mosali na yo, tokwei mpo tokokaka te. Ntango oyo moto na moto azali kaka kosala makambo na lolenge oyo ye moko alingi. Kasi toyebi ke tozalaki na bato mibale oyo bayelaki biso na mokili. Moko ayelaki biso masumu, moko ayelaki biso bomoi. Yango wana tolongwa na masumu, tokende na bomoi epai Yesu azali. Po Yesu ye nde moto azali lisekwa na biso. Soki tokotambola na solo, tokosekwa elongo mpe tokomona bokonzi na likolo. Kasi soki tokotambola na solo te, tokolanda bobele Adamu oyo ayelaki biso masumu. Yango wana ntango oyo moto na moto asosola esika nini ye azali kokweyela na makambo mibale oyo bauti kolobela biso na ntango oyo. Zongisa eteni na zomi na mosali na yo oyo asili kolesa biso bilei na bomoi, papa. Amen. Oye mpe azali kaka moto lokola biso, akoki kotikala pamba te. Ye soki azwi 9, biso tozwi moko. Gloire à Dieu. Nzambe, longola moko na moko na makanisi ya mabe, na banzela ya mabe, na makambo ya mabe, mpo ete na mokolo ya suka biso nyonso tokende elongo na ya Yesu ntango akoyela biso na première élévation. Nzambe, totiki ntango na maboko na yo. Tobandi kotika mpe baninga na biso nyonso, papa, oyo bakei na ba rendez-vous na maboko na yo. Molimo Mosantu atambola na bango elongo. Baoyo mpe bakei na misala, Molimo Mosantu atambola na bango. Baoyo mpe bakei na makambo ya ndenge na ndenge, Nzambe, moto na moto azali na likambo oyo asalelaki programme na ye mpo na mokolo na lelo. Bango nyonso basalaki programme na mokolo ya lelo. Nzambe, tambola na moko na moko, kokende mpe kozonga na bango, totiki kaka bobele na maboko na yo. Tokabi mpe journée oyo nyonso tu na maboko na yo, Nzambe. Nyonso tokosala na journée ya lelo, Molimo Mosantu atambusa biso, asunga biso na nyonso, mpo biso moko tokokoka te. Bobele ye kaka moto fo akokisa biso oyo ezali baposa na biso. Yaka ozala na biso na ntango oyo. Totiki semaine oyo nyonso ti dimanche na maboko na yo. Continue kobatela biso, Yawe, kotika biso te, ezala na biso elongo. Na nkombo na Yesu tolobi amen. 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 Mbote na biso bamama. Mbote. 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 Mbote lisusu. Mbote. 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 Ya misato. Mbote. Esengo Yesu Masiye. Esengo kati mokolo Yesu Masiya, bandeko na ngai libela na libela. Po esengo oyo ya Yesu ekolongola biso bo ata mokolo moko te. Kaka esengo ya bato ya mokili nde ekoki koboma biso, kasi oyo ya Yesu libela na libela. Po biso bato tobotami Yesu, po tobatela ye, tobatela mpe na lingomba. Alleluia. Yango wana totondi Nzambe na biso na nkombo misato oyo apesi biso grâce ya kokutana lisusu lelo na ntongo kati na esika oyo ndenge ezali kaka bamosusu bakotaki basi bakweyaki. Bakoki lisusu kozonga te. Bamosusu mpe bakoti te. Nzambe kaka moto ayebi bango. Ye moko akoki koyeba kozala mpenza liboso ya Nzambe na biso. Tozotonda ye na nkombo misato mpo abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na masanjoli. Na mbala liboso tokei ye ya mibale na misato Tuya. Tuyangalele. Awa mpe tolingi tomitonda biso moko kaka na nkombo moko na Yesu. Mpo soki tolobi ke tobanda komituna na basante na biso na moko na moko, tokokoma ti na minuit, donc tosuki koyoka ba reponse ya, ya bato te. Yango wana tomitondi biso moko na nkombo moko kaka ya Yesu Kristo ke ye Tufia. Tufia ukidie.